soki natali bolinga tolingana kamalamu akomi kotika biso pasi na motema mama komi kokende papa komi kokende pasi motema ekomi sekolela kampasi oyo nani akoki koyembelanga mbela ya likambo oyo ezali pasi na motema papa yoka losambo na ngai papa kitisa ngolu na yo pote nga na bikankembo na yo pote pasi etondi na motema komona na esili nanu te komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu. Shalom, shalom, bien-aimés dans les Seigneurs. C'est avec un grand plaisir et joie que nous nous retrouvons dans le cadre de cette émission Ndela Yalola Esika Bonzambe et Kitarana Loye Mona Maloba Pena Misara Bonzambe na Bonzambe Lola Ezofuta Simananto Yaruba Kinzama Boto Wapi. Merci na Binonyo Tuboza connecté Bozola Nabiso. Merci na Baye Basute na Abiso. Merci na Pasteur Feza Missi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na Philo Mukwaya Motema Bivin c'est de depuis longtemps, na maman Gisèle, Montema papa Emmanuel et na Boston, les frères papi Konge Nanzama Lola Amono, Bonzambe, na Bonzambe, Yesunde Mosuki Sileman ne triomphe jamais, na émission le loto Yamina bien-aimé dans les Seigneurs, Tozana nan bien-aimé dans les Seigneurs, Bande Kwebele, Baluka Luka, et Bande Kwebele, Batuna, Azalaka Wapi, Toyo Karaye Kaka, mais Azanan. Bien-aimé dans les Seigneurs, avant que tout le monde ait la présentation, et belé baye billet boyete de vie, mais bayo karaye kaka. Avant que tout qui s'acquiert bon nzambe na maloba, tout le monde ait la présentation, bien-aimé dans les Seigneurs, dans zotique abino boyo kaka moi le yim, pour comprendre après tout côté na masolo pe présentation, pas pour yimbiga. Merci beaucoup. Nzambe nanga pambola bino ba enyo sobozolanda biso partout na monde et puis na mboka na biso Congo bozala nanga esika moko okufelaki baboti okufelaki bandeko ba être cher babunga ki pembe na yo na yepo na ko rappeler bino bondima ko yambanga na bandako na bino bondima ko yambanga na ba pays na bino nyonso bokufeli ba être cher ngayeyo votre humble serviteur Pasteur Timothée Mutubukulu boyo kanga boyemba nanga nzembo na yebi ke maya misu na bino nkolo akofuta yango komona na esilite liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu komona na esilite liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu mabende koboya Yesu mabende ezali lisumu na mokolo Yesu katoko samba nesambiselo mabende koboya Yesu mabende ezali lisumu na mokolo Yesu katoko samba nesambiselo mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu mokanda na Nzambe elobi ete liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu komona na Yesu kinanu te komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu soki liwa etalaka kombo moto moninga
akotaki mabele soki moke te lokola liwa etalaka mpete te famille libota te Charles Mombaya azali kokota mabele lokola liwa etalaka mpete ya moto te liwa etalaka titre te kombo ya moto te liwa ezwaka likambo nyonso yango eponi nyonso kaka se vanité moto azalaki na mosala mbongo mpe biloko abosani ete azalaki ya kobala bosani bana mpe mwasi lelo bakomi kotanda ye na libanda bosani ndako wana nde mokano ya Nzambe ata totondi na lolendo lofundu pamba totondi na mabijo bandako mpe biloko nyonso mokili ekotikala se na se ya moi moninga na ngai nyonso kaka se vanité komona na esuki nanu te komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu soki natali moninga tolinganaka malamu akomi kotika biso pasi na motema mama komi kokende papa komi kokende pasi motema ekomi se kolelalela mpasi oyo nani akoki koyembelanga mbela ya likambo oyo ezali pasi na motema papa yoka losambo na ngai papa kitisa ngolu na yo pote nga na bikankembo na yo pote pasi etondi na motema komona na esili nanu te komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu Bonzambe na bonzambe lola ezofuta Papa Timothée Nabingo frère Timothée to pasteur Timothée oh nyuso monika obenga obengi nyuso obenga obengi Papa Timothée neni nzembo ko yo kana yo bayeba yo te merci bandeko so bozolanda biso nzamba pambola bino nayebi keza motuna papa evina tuni nayebi ke bino so botuna ngo nzembo yebani mais muumbu na nzamba sali yango ayebani te selo bino mais pas na nzamba yebani alors ezalaki na tango yo nkola pesaki na ba message azopesa na suba message na yemba rapone senga ko yemba te soki ezaka pona osala musique mais nasaka musique te loko leza na kolo musalo apesi ngango yem tapesa nga ba directive yem tapesa nga tana vanda na yekola na kota suna mozindo apesa ba instruction ya sika apesa ba message mususu ya sika apesa nga message de temps message à heure message à descente message ya virage pisika to komi pona kotalisa bana nzambe to komi na temps oyo mwana na moto komi na makolo na nzela ya kozonga esengeli apesa nga ba message ya kopesa bino soki nazangi message na royal liboso na bino te soki ezaka pona ya ko se présenter na royal te mais soki ezaka pona présenter Jésus ndi na ko ya pona liboso na bino ndi omoni papa Luka kingai et atali kalbino non ata oza éprouvé ata oza na ba problème ou toleka mais na lingi oya liboso bana nzambe tokabola quelque chose sur base à eux mais siko na ndenge tozoloba awa na nzela papa Evin nzembo oyo ezosala basiko clip penzambe oyo azopesa bino souffle de vie azopesa biso akoyeba kopambola bino nsusu na nzela ba image ya kitoko bokomona penzamba oyo bakopambola biso et depuis quand non soit pourquoi clip ça mate manque à makoki ou comment bon clip ça la magité na ki pena na makoki te et puis nzambe a permettre ki te clip salem et comment ça alobaki yemo kwa sepela ki alobaki nzembo wana batu baso ngona no ndenge wana nzambe yemo kwa lobi yo yemba kaka to sali ba prière to su ba message na basala nzambe belé clip nzembo zela temps ya nzambe yemo kwa yebi et to komi na 2020 nazaki libanda le Seigneur a dit zonga na mboka sikwe komi temps
nako siyebisa yo moment nini osala clip nzembo nde moment oyo nde siko nzambe apesi biso ntango mpe bandeko nyonso bozolanda biso bosepeli kena bopambola nga na nzela nzembo oyo esala baimage ya kitoko koleka oyo tozopense eza bienvenu bomoni Papa Elvin bosololi na ye bopamboli biso tosala clip mo très professionnel ekopambola bamabota nyonso na banation na bapays na mabota oyo nyonso baza na posa ya loboko na nzambe na nzela nzembo oyo bakopambola. Mais Papa Timothée Bando bazolanda biso nzambe apesi message ko oyemba ko sala clip. C'est comme si nzambe apesi vision. Message nzambe apesi kayemo kolo message aboye que message en panzana partout okene bisika nyonso ote a message en ozomona te bon yemoko azana vouloir refaire yemoko azanzambe ya temps et circonstance nyonso to salaka mokola lelo soki ezaki azar mbelele msu tosali émission te mais lokola ezaki na mabongisi na nzambe déjà apesi yo mosali na ye ke faut mona pe mosali na nga quelque part benga ebo sala émission c'est-à-dire yo moko na noza lipambo l'hiver ngai nga naza lipambo l'hiver yo mais nzambe alingi lipambo yango ezaka piso mibale te mais mokili mobimba ba bénéficier na lipambo yango yango ye moko alobi esengeli ye liboso aza liboso ya mosala nyonso esengeli ye aloba avant biso tofongola minoko na biso c'est pour cela que ye moko alobi nzembo oyo ezana kaka audio et panzana kaka na audio partout dans le monde bazoti yango na bamatanga étranger mitanga bamatanga mindele bamatanga bato mwindu baso kaka audio ni bamona na no clip nzembo mais au profiter na monte ye moko nzambe ayeba keke ezana na retard te pona nzembo ngo ngonga sikonde koki ese yo kana no bazaza na ona voilà na banda ku déjà voilà baza na ona banda ku siko bakoza version ya sika ya image oyo ko yasu ko tombola nzembo e ko komisa nzembo ya sika lisusu ko leka o bazana na volonté wana ya volonté ko zala po mukola musala mutatindi volonté ko zala po kola musala lobi sikoyo bakomona version ya sika ya image et ko pesa metala te peut-être ozalaki na boye bité na musala ngo ya musique ozoko seno ba ke nzambe ne mutalo ba obimisa clip te papa comment neni ke nzamba ko linga eloko comment dirais-je vouloir une chose et son contraire papa papa osali audio pono comme na oti na suka osali na oto vani na ozolobi ke nzambe papa Elvin to mekaka clip ali boso bomeka clip na Afrique du Sud esima na sali clip na Afrique du Sud clip wana to sali yango neti lelo lobi eleki na télévision et c'est effacé yango moko wana ce qu'on nous le bani par là on comprend maintenant donc on nous le bani na lo baboué to sali image na Afrique du Sud eleki na TV to yena ngo na TV poto tia yango to ti na régie de batiaka to so émission ba be to ta la clip nzembo na kati ya régie ba moni sous clip ya nzembo na ti donc c'est des tikali DVD tikali vide c'est-à-dire quelque part ngana zai ko sala selonga mais na tanga gina on te ke kolo azotala biso tanini mais tango songa moni ko comprendre le message de l'Éternel epsinga bi ngane mna tindaki penga mna lobaki na yo penga mna sotalisa yo qu'est-ce qu'il faut faire et lo koni sengeli o sala na nzembo oyo ngam na pesi yo message te yamona solo basi ngam mususu ke ingénieur te oya sala ki DVD te ezata mususu ke yaki nango format ya bien te format on atiaki eza format penza ozota na ba TV ba caprice totali yango pe afato kende na émission totali yango to yepa afato sala émission totali yango maintenant ndeko na ngai na bandeko toaki na bango tozwi CD merci ndeko zwa CD pesa na régie ba pesi CD na régie eza sans image mais yande kasinga pe na lobana na sala na ba TV voilà na ba sans image eza ko memi pe DVD mususu ke oza na plateau réalisateur kuna écran témoin koto asali aussi sengele mo bo DVD on peut na ba nini ya nini ya ba DVD ya régie etangi na monte côté musu ezotanga po avant to comme na régie atanga kana kwa meka CD so que ça bientôt régie etangi normal aïsi so ça va aller et au leka po a déjà c'est leki batali pe image amuke ba mi c'est bon mais comment tant to sengi nzembo sugi o sengi nzembo to tia siko nzembo to tia image eza vide siko papa malembe ozu message à kitoko to boyite mais ndeni ke nzamba ko pesa vision et nzambe ye moka ayo hotel message en pour que bande baza béni et comme on a bisika papa Elvin nzambe si nzamba pesa message
ayo ko cha frein souci moko papa vin nzambe soki apesi yo tango te mais il fallait pas appeler son yo za serviteur soki nzambe apesi yo tango message ye moko akoconduire message na ye ti place oyo esepeli ekoma soki alobi li yo kokosala audio yo kosala okoki koavancer nzambe te selon pensée na yo eza nzambe alobi yo soka alobi na nga sala audio ya nzembo oyo na yemba audio ya nzembo c'est-à-dire Afrique du Sud mobimba eza na image te mais surtout ni bandeko na Afrique baoyebisa yo eza na nzembo te oyo esali rage ezosala ti lelo na Afrique du Sud eza na image te par rapport ya nzembo no ya kitoko félicitations eza on dirait que au moins ba épître Paul Paul a commis to ebi que Paul mutango parce que eza on dirait que nazo tanga Corétien nazo tanga romain nazo yeba kolo auteur muto akomana ya moto ozo monter que eza na sens te eza na sens apa vini siko toza ndeni ndeka yo sala émission siko na ngai tangi na un pierre te siko ndenge kolo apesi yo na ngai tangu pe mikolo ya lelo tosala émission c'est-à-dire kolo ayebaki tongo ya lelo titokota après-midi papa vient aux alana mosali na nzambe ba osala eloko mo de la part de l'Éternel et ça qui déjà préparé et nzambe si abongisa ki makambo na ye maintenant mo di biso eloko zo sala confusion misala nzambe to sala o to komi kolanda bilanda lana to komi soki ndeko sala ki album ngape na ke kota studio non il faut c'est la temps ponzembo et simba ponzembo et bonga ponzembo et s'accrocher il faut ça attendre de l'Éternel nzambo yo tomoni ba capacité nzembo tomoni makambo nzambe na nzembo c'est-à-dire ezalaki tamo ko nzamba pesa kinga epsinga ozo kota studio ozo yembelanga message boye na yembi yango tokomi na mama to sala batu bayaki na boto sala image na auto yebisa to sala pe image normal na Afrique du Sud na sali ba émission ya ndenge na audio ya pamba mais makambo esali na Afrique du Sud zo continue sati lelonga moko na kamwaka penga moko na ka somo audio ya pamba mais tant que tu sali image en Afrique du Sud tu y na image awa na Congo tu chaîne moko to lekisi yango image comme libiso ngambu mais si manango ngamoko na za précision ya likambo yo nzambe yemo kwa lobaki totali pe to comprendre nzambe limbisa biso so to sala ki selon volonté na biso mais za na serviteur moko utili banda yebaki ngati nzamba pesi message abin kola zolo bananga cette chanson écoutez la génération en génération. Et cette chanson, clip nango ko sala na moment opportun de l'Éternel. Ko forcer yango te, ko tindika matio sala na volonté abato. Je dis Seigneur merci. Et là vous avez l'accent en Afrique du Sud, muto ayebingate a pesibiso précision. Je dis Dieu Seigneur merci. Papa il vient to luka batu awa ba pesa bambo pour na clip anze muto tika ozwate. Donc par là, si je vous comprends très bien l'homme de Dieu, Papa Timothée, ozolo banetke boye bisani na yo tenandengo oye bani na ote ke ndemu na ye bane yo moko oye banite ozolo bakeza na faute nza oye banate eza trop dur. Nzambe nangolu na ye bani presque partout dans le monde. Mais na ba référence mususu. Na ba référence ba nzembo ebele. Mais maintenant siko na nzembo oyo ezalaki si dit l'Éternel. Ngana ko baksate na ko longola te na kolanda ala loup ndenge nkolo atindi ngana sala. Po yenda pesinga vouloir refaire, apesinga inspiration. Yende aza auteur. Il y a tout autre chose à la c'est l'Éternel des armées. Est-ce que dans la Bible, il y a prophétie, il faut qu'on examine. Lorsque Moussa Nzambe wana appelle ce qui est prophétie, est-ce que vous avez le temps d'examiner? Oui. Parce que même Pierre dans la Bible, oh, que Pierre a dit Jésus que non, aux aliments na Nzambe bo na bo Jésus lobi eza makila pe nzoto te mutetini eza molimo nde mutu elobi katina yo. Mais même Pierre wana Jésus est mon père esprit à Satan et côté lié, Jésus a lobi na que arrière de moi Satan. Est-ce que vous avez le temps d'examiner peut-être mon livre Satan de côté là qui papa on a après ça prophétie on a pour la carrière nous que musique papa il vient carrière les amoulaï ils ont un moment où on a besoin d'un peu sur un message à kobomba yo retard ils ont pour na biso batamokili mais na message en Nzambe retard ils ont raté Nzambe mtayebi eloko nazo préparer pour aya ko tindiko siko pour Nzambe azoko salo capable à ça salio peso capacité
yo abimiso cartouche asuka mais okomi likolo ya bato nyonso babimaki na basuccès bato bazoganga donc nzambe ayebi mama osala non ndenge eza boye message oyo eza message ya kala te ya sika te eza message ya jour ya nzambe eza message ya kala te ya sika te mais eza message oyo ya temps oporté ya nzambe yango loko nayebisi bandeko ke clip oyo ntango oza kobima na cité ezobima na batélévision eza message vient de l'éternel nayebisi bato nde toza awa image oyo eye kozongisa nzembo na mitema bandeko bazoka ebele na mitema bandeko nyonso baza na posa ya kovivre la gloire de l'éternel na nzela ya nzembo oyo ebele bazangi bato oyo bayaki cher mais na nzela nzembo ole alela asali méditation penza babani ko se référer na makambo ebele ya ko répondre sur base ya chemin de l'éternel. Avant que to décortiquer nzembo papa bando bazola na biso de partout olobi bien olobi que moment il y a clip vidéo yango exactement ya nzambe donc temps ya nzambe ratarate il faut que eganga parce que après émission papa exemple na bible bible pe lobeli tant mingi moi mingi na kata bible tozomo du solo ya Rachel Rachel abana ko bota te bible zo ba que lorsque l'Éternel se souvient de Rachel a fongo di bonaye a deuxième bonabo to ke na Zacharie bible zo ba toujours na moment ya se souvenir to ke na Sarah l'Éternel se souvient d'Abraham na mamio to ayebisa Abraham a revisité Sarah pour na pesa moi quand tu yo le bi que temps de quand temps ya nzambe yango lolo mbongo mona clip ebimi et que les qui n'ont inaperçu tozo nyo to ya ko ko yo ga nzambe bien te papa Evin parce que temps ya nzambe rata papa Evin so temps ya nzambe ngana ndimela nzambe oyo ya bomoi na lobela bato nzambe ya lobité nzambe ya lelo kasi ya sikoyo nzambe onga na ndimela nzambe ya lobité nzambe aleka kité nzambe azali ya lelo kasi ya sikoyo papa nga intimité na nga na nzambe na kotikala kosala ka nzembo kolika inapercité ah bon naza na alliance na nzambe oya bomoi na kenda ko simba eloko mutu te na simba mai na simba likasa na kenda koluka mama moko po nzembo esala succès te na kangama na Yesu kombo moko ndezali eza elonga na nga na ba porte nyonso mais mais soko zo zelanga na komona nesilité ezwa échec au ça l'erreur grave et pourquoi donc tikano ko sala ba calcul wana po clip oyo mokili batu balinga te eza ya nzambe eza message vient de l'éternel eza nzembo ya nzambe eza musala ya nzambe tozo sala ngo pona gloire na ngate pona gloire papa Evin tozo sala pona gloire de l'éternel pour que message oyo esunga bandeko nyonso bazana ba problème lokola ngai lokola papa Ervin lokola batu nyonso bapambolama batu nyonso bamona loboko ya nzambe na nzela nzembo c'est-à-dire eza na biloko mosusu mutu akomona ngo selo pensé na ye lokola nzembo eyebani nzembo ebima clip soko eye ekosimba te non je sais ce que je fais na yebi onga na zosala pona kato maloba te to décortiquer nzembo babilo mosusu eza na mpe normal yo tamusu omona ke non nzamba apeso ministère moko yo sala na ora banzembo yo koyebana na ote clip ko oyebana te to mona mpe na kati ya ba bible yo koloba te ke non elo nyonso osala il faut esimbara omoni Paul nzamba azo utiliser Paul puissamment mais Paul a un échelle bible écoute zolobake na kata bible Élisée mourit de la maladie dont il souffrait akufi na maladie mo baba robela on peut mais ya biki sara et pourquoi pas que papa peut que au cours de sa carrière no yo kana no te ka banzemu no ezo yo kana yo bani no te papa Evin ko si sa carrière c'est trop dur nga carrière na ngeza ti yeso ozonga son ko la bengi nga lelo carrière na ngesili mais continuer carrière na ngezali te ba misus pe ba carrière si la te ba wana bango siko problème na biso te non papa Evin to prière nzambe mo meto na alliance mo côté les problèmes na biso problème na biso ezali intimité na yo na nzambe alliance na yo na nzambe relation na yo intime na nzambe yango nde différence à makambo nzambe ko peso po sali 10 album na ba clip a canon mais banze monesila 1 mois garantie monesila 2 semaines monesila etika la raté mais biso to sala nzamba bomoyi o toyebi ke non nazo sala la Yesu oyo kombo estikala libela na libela c'est-à-dire tanga na bena yembi Jésus nzembo nanga et ko kozala inapercité donc message encore la pesinga il faut la génération à génération na pese exemple ya nzembo et ça ba nzembo ebele
mokolo na suka eza génération à génération bandeko likolo na eza génération à génération nzambe monene génération en génération c'est-à-dire nzambe ayebi ndenga memanga ayebi ndenga peselanga ba message ayebi ndenga nini alobelanga maloba nga na ko se comparer bandeko nyonso te mutu na mutu azana ndenga zo yembela nzambe ana ndenga zo sala ministère na ye azana ndenge o yazo mema mana nzambe na ko pesa exemple ya pasteur Moïse Mbiye ezana ndenge nini nzambe zo memela ye ezana ndenge nzambe zo memela ye akoyi tokoyi ko comparer na artiste mususu te toko comparer na mutu mususu te ezana ndenge nzambe zo mema ye ata lelo bokoko luka ba solution bo luka boy o asala ki boy ayemba ki boy abalola ki boy eza bino nde bozolo mais na yeux de l'éternel ko la zotale na lisu mususu aotale na lisu le monsieur bonzambe bino boyebite mais bino bozo jiji na se amoy moni problème na biso manka c'est biso ba chrétien congolais to komi pressé ya ko juger bato to komi pressé ya ko loba mabe pressé ya ko tala dire na temps o mutazo sala mutakoyi ko juger c'est l'éternel des armées mutapesi pe manabo moyi papa vina fongololi kamoko soki nzamba tikio na pe malelo eza pour la tarabiente eza pe poza na banda côté eza te po kenda rapoto eza te ke poza na ba mituka po yebanité nzamba so tiko na vipo huta ko bota manayo alobaka maloba moko alors bien fin monde ngozo kitana na mokili ndena tindio oza na mission na sa no voyage na sala na on a ba message clair et net précis onga na auto sala et ça na moment moko ba voyage na yo na nkolo ko sila et moment moko mission na yo na nzambe ko sila tango ko sila to ko kita na biso soki nazala ki na nkolo te na ke wapi soki nazala nkolo ko zala wapi quelque part photo yé ba message nkolo azo lo banayo uta ko bota manayo nkolo tambusi yo lelo za na pema na bomoy ozana baninga no boza génération moko bamsu baza invité bamsu baza ndenge yo zate nzamba différencier yo po alobaki na yo okozala mutu ozala mukila te na yebi façon ninga na komemela yo lelo za différemment par rapport à bandeko koli na bango par rapport à bandeko botama na bango par rapport à bandeko zala na bango mais mingi pe baloba elvina kota masolo mogo eza masolo te par rapport à masolo na yo na nzambe nde na respect na yo na nzambe na intimité na yo na nzambe ndezo sala ke lelo za na bomoi ozaki pona ozui pe mate pona force na yo ozui pe mate pona ozabola mona mokili mais nzambe na bolingo na ye na bonzambe na ye ayebi na calcul na ye Elvin fona memaye boy fona memaye bo pour que a demeurer na no wana pona na message ya kopesa ye pe na voyage musu ya kosana lepo aba ona babongoli mitema te moment ezali na nzela no babongola mitema voilà un peu ndenge nzama mema. Merci beaucoup papa Timothée comment on a nécessité message ni on opesa kuna na kati nze moyen eleli sa biso na ba matanga et tout ça mitema na biso message clé ni on y vraiment loba na nzembo wana ya liwa message clé na nzembo yo d'abord on ezala na nzembo liwa te eza nzembo espoir ok nazo pesa espoir na bande konyo soyo toza na sena moi o milengela po tango to komi mabe o milengela po moment est komi très dangereux na uti oloba na diobi to komi na virage to komi na pente to komi na kati ya descente pe to komi na mama o mwana na moto il faut azonga makolone koma na nzela pona kokutana o eza corps du Christ eza biso ba oya ya yatiaki na sa moi alors soki o milengelité ekozala pasi po mokolo asuko kotuna nzamba ko yamle ko répondre yo te po apesa ki otango na sa moi esengeli yo nanga to comprendre oyo ayebi ayamba yesu lokwa mokonzi pe mobikisi na ye soki lelo nkolo abengi ye sincèrement soki akufi to omona na lisusu mais moto ayambi yesu lokwa mokonzi mobikisi na ye te apesa tan na mokili apesa tan na bisengo pamba aboyi na ye yesu bien aimé soki okufi lelo tokomona na sute c'est-à-dire eza message on aza ko interpeller conscience à mutu nyonso bien aimé lelo okozala na nyonso mokili oza milliardaire oza millionnaire oza multimilliardaire bien aimé nyonso kotikala na samoi tokotaka na nkunda te na biloko mokili tokotaka na cercueil te na biloko tolata ba bijoux ba sapatu bandaku ba mituka tomema yango te na se ya moi tomema yango pe na sa mabele te mais tikalaka na sa moi c'est-à-dire yo na ngai ndeko na nga tobongisama po moment ekoma mabe yo milliardaire yo millionnaire yo multimilliardaire yo pasteur yo évangéliste yo apôtre yo docteur à parole yo prophète prophétesse naza ko interpeller yo chrétien non chrétien bien aimé ozo vivre partout dans le monde oza na tina likambo moko bopo na nzela nzembo na linga yebisa yo nzembo ezaka pona matanga te
Mais nzembo eza message vient de l'Éternel pour interpeller au bien-aimé bongama. Bongama potango ekoki voyage au salaki na nzambe. Nzamba pesa biso mikolo. Alobi yo ko vivre na temps 30 ans. Na nzela 30 ans voyage pesa ki yo, il faut pesa message oyo nkolo alobaki na yo. 30 ans exa ya ofelete nkolo tambola ki na yo, oko répondre nkolo nini. Moto musunza mapesi voyage 50 ans à vivre na se amo après nkolo ko benga ye message nini yo ko répondre nzamba. Nkolo na tambola ki na yo, nkolo aloba na tikala ko yeba yote. Kolo na tambola kina yo na tikala ko yo kayote quelque part eza yo na ngato za na problème mais soki yo oyebi ke nzamba pisenga 30 ans na sena moyi esengeli na sale la kombo nzambe wana na yeba na kona date ya batu na lakisa batu nkolo azala olenge nini nkolo aza bolingo nkolo aza esengo nkolo aza kimia po bande konos ba ya verbiso babonga mapotanga komi mabe bene nzamba ko kanisa yo pe komona ke na mukolo na suka yo na ngato okutana lisusu ba oya nkolo tokokutana ne ba oya nkolo te tokokutana te bien-aimé yango moni nzembo message clé nango omi bongama tosomba tango ko mikole komi mabe toluka lobi na yo nanga tokutana lisusu bible ezoba na biso oyo ayebi pe oyo azo soso la personne comprendre oyo ayamba yesu lokola mo consommer big na ye mokola suka tokutana lisusu. Merci beaucoup, Papa Timothée. Et tous au moins, est-ce que tu peux y a nzembo mususu, parmi banzembo yeme yo kana isala biso bien. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nango, kuma malibela. Moko kisina nyonso nzambe oye molongoli loboko na litama na moto nzambe o nzambe na ngai kumama libela nzambe monene nzambe monene nzambe na ngai mosusu azali te Zambe monene, Zambe monene, Zambe nanga, kumama libela. Molongoli loboko na litama nangai, mapango sepinzoli na miso nangai, Zambe nanga, mosusu azali te Yesue. Mokitisi maboko likolo na moto na ngai mabomi mapote susi kati na ngai Zambe na ngai kumamali kumamana yo Zambe monene Zambe monene Zambe na ngai mosusu azali te Zambe monene, Zambe monene, Zambe nangai, kumama libela. Merci, Papa Timothée. Message clé na nzembo yo. Message clé ya nzembo bien-aimé, Nathalie Sio, nyonso ya mokili, koza milai, ekoza la minene, yana eloko moko teleki munene na nzambe. Atola taka bien. Ato tonda na bambongo, tonda na ba voyage, tonda na mambo ebele ekoleka nzambe te. Kombo Yesu eza likolo pe na. Kombo Yesu eza kozwa espace nyonso mokili. O nyonso tomona kana likolo simba bika na kombo Yesu. Munene na nzambe eza minene ya makambo nyonso bien-aimé. Yango moni nkolo alobi na ngabi Timothée, talisa mokili munene nanga. Soko lete mona munene na nzambe. Sobo lati biete mona munene na nzambe. Sopo botite mona munene na nzambe. Et dans un problème te pona bzangi kobota na mona na zwa nzambe na réduire te na nyose ko komela yo na vie mona munene na nzambe ozwi mbongo mona munene na nzambe bien-aimé ozwi libala mona munene na nzambe atozwi libala te mona munene na nzambe bien-aimé nyonso eza munene na nzambe likolo na se simba mina loboko ya nzambe invisible Dieu des armées yende mopesi kimia mpe mopesi nesengo papa tozanga ki kimia belela ka kombo ya munene okozwa kimia atozanga ke sengo bien aimé nazo yebisa yo oza kolandanga partout na monde ozanga ki kimia
pour séjour les ala qui te na mboko vandi ozanga ikime pour musala na mboko vandi ezate mais belela kaka kombo ya nzambe aza munene apesa ka misala apesa carte de séjour ici ko vandi apesa ka ba poste apesa ka ba grade apesa ka ba promotion le seul dieu des armées aza munene papa so tali si munene nzambe ko mona ke pa na échec ko zalate sozo tato la ka munene nzambe na parcours na yo munene nzambe na mozindo ya vie na yo bien aimé otiko la dans échec te pe défaite ko zalate nzambe na nga pambola. Merci papa Timothée. Troisième nzembo ezali nzembo ezali na mokolo ya suka ndeko bapasi ekozala na mokili mobimba tango na sanza mikobongwana mizoto mikokweya te wana ezali ebandeli ya pasi. Merci papa Timothée. Tokomi na suka ya émission na biso papa bandeko bazolanda na banzembo kitoko ko yemba eyokana ba clip na ngwe salamate bandeko bazolanda ba oyo bakozala toucher ba mekenpe ko mekanzambe na ba soutenir musalo yo ba kozo ndenge ni pona ba clip ya banzembo sala ekanisa Afrique mobimba na lo bateke mokili mobimba kutu partout ba sepela na message en makat ba kozo ndenge ni est-ce que ceux qui basent la possibilité que vous avez soutenir la clip et salama. Il n'y a pas de problème papa. Nous avons pas le papa Vin. Nous avons pas le monde partout dans le monde. Ils ont la mindele, ils ont la baindo, ils ont la bande konyoso. Le lenge nyoso bande konzamba pesa oza na pema na sia moi. Ozolandanga nzambe na pambola yo. Misala na bino nyonso oboza na besoin ko sala pona nzela musala onga na sala na ministère nanga. Oyebi ki ozwa osimbama na musala nanga bienvenue nzambe nanga pambola yo apeso moyen ya soutenir musala oyo naza na posa na bino na posa soutien na bino soki na lobi na koki seki na kosi soki na lobi ese nyo na zwi nyoso seki na kosi na sengi bino bandeko basi mibali ba mama ba papa basali ya nzambe bandeko bosunga ba artiste ezala basi ezala mibali bokanisa pe musala na za usala na sengi bino bokanisaka musala nanga pe bopambolanga pote musala o lobby bozolela ba clip bozolela ba studio asika bozolela musala asika ba clip yango tozolinga to sala pe balbum asika yango tozana ngo dina nzela ezo senga biso ba moyen et senga biso possibilité ndeko yo lingo rejoindre nga zonga in 200 plus 242 plus 243 pardon plus 243 9 71 81 11 15 plus 243 9 71 81 11 15 numéro wana nde bokoki ko contacter nga ou bien so bolingi bozwanga facilement bobengi na numéro ya papa Elvin bokozwa ngai bonne et forme sans problème bino ba oboza na besoin ko yamba ngai naza na bino esika mo na WhatsApp non non na uti ko perdre ba biloko no sandako malheureusement naza na WhatsApp te pour le moment ba yibi ba téléphone ba yibi biloko no sandako na pamboli kanzambi lelo nazaka na appel normal soki nzamba sepeli ke boko pambola ngai pour que nazwa ta téléphone nazwa pona ba na contacter bino nzamba zolo kumpenkembo nzamba kanisa bino mutu no soza na problème malade nenga ki kobosa na ko episode ko nanga oza na hôpital oza na ndako ozomona ke oza abandonné ozomona ke oza rejeté ngana ko peso espoir na ko pesa yo za nzambe monene. Merci beaucoup yemba no ka nzembo bien aimé ata na bureau ata na mbeto malade ata na hôpital et comme museli moko ezali na kati na nzelo zotamba so yembi kanza me monene miracle moko zo sala melo siko tikanza me na pambola. Bonne guérison papa Timothée. Numéro na ya wana kutuna tchona se bien aimé dans le Seigneur. Merci d'être venu quand même papa oza éprouvé et Seigneur ko fela kinani oncle et là depuis quand lobby ko ya ko fela lobby la 4 du matin parce que dans la 4 ma démarche à sala. Merci beaucoup quand même honoré biso oye malgré que oza éprouvé nzama la consoler au pays libota mobimba bon nzambe na bon nzambe lola ezofuta simana to ya kolobaki nzamba boy to kwaye wapi na masa zo sala. Merci na en notre commande.